mpevetobaka na molimo mutu ntango akomi délivre nde kokata nzoto po divrance mutu ezakate botele micro aba onodesi bima nakobima te aoiakobima te bibi nabim abimi wana nabimi o papa o koko mama wana nakoko wana tona papa wana ateka mapa po lele oyo zala na poste oyo zaa n ariska bavini na ba 4 heure mpo lele oyo ozala mutu

Uh, yo ppapa uh, oeozanzamb mm. mm. ngampe naza nzamb totaisabatyzalibosolo te tozalaka na makoki ya koyoka nzambe teayakomona eh, zanamaokookaad te. toza na makoki ya komona mm. Ma tota, oyo ezali moneneya nzambeekomona nzambe ndenge namonioypapa jérmi ndenge o omonigamakitambala ndenge tomoni bikelamu tomonilitomoniastomoni ah, nde nzambe

namutu e oyo batye basonde namtu oyo e aza na cancer ya postate biso totraitaka yango nan pire nango tratemaana journée moko wana e e e oyo etikali e e wana eza adiezakaomplme po ekenda na konika oyo ezali bakayou mme ozaki na basneosnti asneesa maila badhabatin e pls pani na zoto nndeenelongaasb

etinga nakokikoloba tata mokeli na nyonso m na nzela mvuluzi kimbangu tomoni pekote misusu tata mokeli na nyonso na nzela buda ma tozomona mpenza kuna bamisusu mpe barespecta oyo ezali kiboko nzambe na bango barespetampe oyo ezali kibokoko na biso mi na kati na biso na mabele ya afrika to ya congo bazo reconaitre ka tisikofumu kimbangu te yango to bazakaa na kati na bobungi kosila bongo le 5 novembre 2024 oyo kasi na kinshasa bakosa yo te esika ya kobeta déveloterie na 10 ya chance mpona kogane yangoyo ciber cafe jgraphiqe ceema kapita bakiselaka ye avatar moto amaitriza 4t sekret ya kogane dvloteri mpo ye moko avivaka bongo na états-unis d'amerique papa mama bafami nyonso oyo oh, bolingi bokende états-unis damerie yaka kobeta déveloterie na jigraphique mpo awa koganye eza ya sursur -sure. na sibercafe jgraphique chez les topuissa ema kapita bakiselaka ye avata bango bayebi line esɛngaka po motuaganye déveloterie yango kobanda na capture ya photo traitema na yango e basekret mosusu bamaitriza ok yango kitoko mpo na kopesa yo chance obeta oh, déveloterie oganye oh, okende oh, etats-unis damerique ebongo Et, soki oganye awa ah, na jgraphiqe bakosalela yo prise en charge veut dire mese emma eh, capite vata akosimbana loboko inde inde oke komona baminda pelele ya états-unis d amerique paradis terrestre tala nevou trompe pas dadresse soki obeti pa bavoisin okoya kose retrouve na kipatakatika na bandundu molili ya grave na siber cafe jigraphique na 12 frac kongolei ya mpamba otonte chance na ah, yo so, na 2eve loterie mpo okende états-unis d'ameriqe tala bato batye ba 5d bamiyibi awa emakapita afasilité bakongole nyonso babeta na 0 congolais ya pamba siber cafe jgraphique ezwami na kinshasa na debonom soki oza na boulevard lomumba oleki kaka mpo matete antre palou ná tevez oza mobimba to mpe okoki kobenga bango na s23 85 00 94 564 to mpe na lus 1 78 62 05 81 76 ah siber cafe jigraphiqe Secret ya a de gagner des véloteries na République démocratique du Congo n'agne à Kolobali Susu alors merci bande Batali. équilibre télévision Mote Nabino ça dépend de l'heure à laquelle vous nous regardez Jérémy Lumbale et Renard du désert est encore une fois devant vous alors tout à l'heure Théodore Solalé la spiritualité Bokoko avec euh, maman qui t'emballe, Obomessana est déjà euh, à travers cette chaîne. To bétalisola ba indo, fumukimbangu, maman bétaliboko non. Tope traitement ba maladie, beler moulili, oses dérangés, ba imoka, et à travers le monde. Maman qui t'emballe encore une fois, mote yo. Ingeta, matondo mbuta Jeremy, t'as montré tout le travail dans Zambèe, fumukimbangu, le ya kimpa ba danger, matondo. Matondo, maman qui t'emballe, boni quand même.

mpo totaiana zambe oyo ezali bosolo boyebi vrité m so mpe omoni barasi mosusu kuna tomoni babuda bamaome tomoni kuna bajésus christe ozamonake mboka na mboka to poso na loposo azalaki na oyo ezali lokowa profete na ye neti ngai nakoki koloba tata mokeli na nyonso m na nzela mvuluzi kimbango tomoni mpeote mosusu tata mokeli na nyonso na nzela abuda m tozomona mpenza kuna bamisusu mpe barespecta oyo ezali kiboko nzambe na bango barespecta mpe oyo ezali kibokoko na biso ma na kati na biso na mabele ya afrika to ya congo bazo reconaitre katisikofumukimbangu te yango ato bazakaa na kati na bobungi

to papa uh, kimbangu kiangani ntango babengaka ye mondieu yo omona yango mpe normal babengaka e nzambe te ingeta mm. uh, nakoki kotala boye balobi ke uh, yo mpe l uh, papa jérémi yo mpe oza nzambe mm. mm. nga mpe naza nzambe totalisaka bato ezali bosolo boyeverte tozalaka na mm. ta, y, sagabate, y, vete, tou, makoki ya koyoka nzambe te pardon ya komona nzambe te mai toza na makoki ya koyoka ye ecelandi mai toza na makoki ya komona oyo ezali monene ya nzambe mpe komona nzambe ndenge namoni oyo papa y jérémie ndenge oy omoni nga mamakita mbala ndenge tomoni bikelamu tomoni likolo tomoni na se tomoni nde nzambe

batémoignage nangozande ingeta matondo balobi batémoinage eza t ebele ngai natalisa bana nzambe kisi mutu mosus pe mako bengo za na kisi mai kisi epana nga eza likas anjete mosisa oyo yo opesi mpe motumutu abiki azwi oyo ezali lobiko na njela afumuki mbangu nalobaka fumuki mbangu elongo naye ya kimpa bango nde batwadisakanga l bango nde bazotalisanga oyo ezali likasanzete pesa moto pe mot azwi lobiko oyo totalisaz zaosolobybiverité nga naza batemognage ya mabe te nakoki komikumisa tetngaka ma na parcour nanga ya musalalz mm -hmm. <coughs> kimbangu naza pende na batemoinage ya mabe te bato bazo bika bat bacancer bat bapostate bata ba erni bata bavibrone bato bamiom -hmm.

kasi na nini ezosili na ndete nini ndeti pe-être yo osalaka bango na buchon bango baza na bango na bezoin otekelea bango bouchonbango baza na bango na bezoin mai te mai o toti pet-être na coka <coughs>

olandi molimo na biso kuna eza na solo ya vérité ebunda bitumba ya molimo mai zotooyosenazaka bana nzambe oyo ezali bosoebi vérité totikaka kokotisa bato misusu ndema aza na maladi ma yo okotisa egne ya 45 jour ya 30 jour ya un semin ya d semn koliaka na pokwa mwa ndunda to mwadite

andekokobota te naboti nga nazalki na problème ya sida na biki nga nazalaki nproblème ya avc na biki nazalaki na problème ya postate na motu oyo abatyaye basonde na motu oyo aza na cancer ya postate biso totraiteaka yango nano purge nango nano traitemen na ango ezala na ya journée moko wana Ouais, tikaliwana ezayde simene zaka compliment. Pour ekina na ko nikao ezali ba kayou. Mais mo zakina ba sonde au sentir ba mon sondu ni ko bisama ki la mo ba deshi onne ba to fina. En plus il peut commencer à dire que au ascension nanzo tono ke nezaka ba sondu elongwana suba. Pour mouto soa comme il apostat ayo ka ne posa masuba penate. Est-ce que on dit au monaka mo kye mo kye masuba bibi. Mo kye mo kye mouto. Tout ça ka bana nzambe ezali bo solo bibi vérité muta matondo. Maintenant. Alors, alors ça c'est très bien, ça c'est bien.

sk bat oy bazwaka molimoba molimo te nde kanaaki byilobio ma na kati pie a bakilongo na biso eza pe na bato mosusu motyeneolna bakadpeabaofina ngamomakitambala bato nyonso tobandei kofinanga natekabe wana epai yakudia nganga tango bazofinanga nganakekomata

lokola ngai na kokisa ba biloko ana te alobi ke basali boye basali boye totalisaka bana nzambe oyo ezali bosoy boyebiverite kokanisa te ke bangunza ya mabe baza te me bangunza ya mabe baza pe bangunza mutu nyonso tutalisaamika abenge ngunza po ngunza aza mutu oyo azomona ngunza aza mutu oyo azo profetize ngunza aza mutu oyo azobikola batu nyonso atua bazadiembela oyo nganazagnganaza ngunja na kati ya kingunjaaa ozamona baztaaa baskbabimila bato banguma babiiabato baportemone ai nga abiobananga omoni obozaosa ofulua omoni déianceya mtu esalaka mtu tangaomidéi sesoozbsooz bza so oza poea libala ekoya yango biso tolinga tobanda na na sux na molimo so okangolami seke nakoyebiso mbuta zwa papie oyo kee na ambasade babetele yo cachet tootalisaka batoezabosobo biverité mai soki na molimo bazo reclame na lolenge ya mabe ske mutu nyonso tu oyo okaki kosala na nzoto eza pamba yango biso batakimpevtobaka na molimo mutu ntango akomi délivre ndeata nzoto po divancemutu ezakate botiele micro no desibobaobima tebbb wna nabimi o papa o koko mama wana nakoko wanatopapanaatekamapapaoy leloyo ozala na poste oyoz Et son dit, elle risque de venir là ma quatre heures pour les noyaux de la moutou.

bolongote bago ngo baza baautorité bakolongo na mapapa te me are bakotaki bakangami babuti na bango ekangami na mabele asolandi tipe tii lelo batikala kuna batikala mpe kobondela banda mpe kosambela mpo bacomprenat oyo ezali boso boyebi verité nayebisaaka bana na nzambe tango nso tomoni nzoto oyo esalisaya moto barere ma molimo

ta... par rapport à y spécialité maman qui t'emballe elle est tellement forte spirituellement mais y a z'apena don et guérison parce que bah produit à ça là à localement à travers le monde bah tu vas zo consommer en gros bah tu vas cas grave bah tu vas maladie à lili bah tu vas paralysie prostate bah sida même en montagne comme beau tab maman donc maman qui t'emballe nzama pèse un goulou ouana azo s'ounga

Mm -hmm. mais na bajournée wana mosusa etikali topesaka bato ciukululu mm -hmm. eh, cukululu na biso

oyo osali na kilongo kya bangunza

iemoto mm. meme kati na bakoma alibere mpe apesa oyo ezali kimia mpe bosolo boyebi mpe vérité bandeko na biso mpe ba paster bobongola mitema vutuka zongela oyo ezali kibonzambe na bino na kibonzambe ya bopaya babungiisi bino ezali makambo ebele bokomi na babikotakuta matondo ingeta ngeta matondo nayabikebaa nango balinga kokabana na émission na loyembu totaisakabananzambeyza bosobebivei te biso nzembu na nzembu ezalaka na nguya nango nzembu na nzembu pe ezalaka na tiya na yango tatado ofila kend ado ofuila kenda vulaimweni bapasi kwameni komanise tatado dlata do do doloe aafrila enda t mutu nyonso tu aza na ka ya probleme oyo aza na probleme ya mwana to mobali to songolopaka na kati na priso oyo na mbeto hopitale oyo bisika na ndenge na ndenge lamba mpena nzembu oyo na bosolo na boyebi mpe na verite okozwa oyo ezali solutio ya baprobleme na yo pote tata nzambeibanda ya kenda biso bana na ye pasi minioko nde kolela nzokate nzambe alobi azana bakoki yakokangola peyakodelivre

bisimbika toto ya maza ya mupepe wizawizazza katula nyonso tuya imbi bebisa nyonso bapasi ya minyoko ya bakata pemba moto nyonso azolanda ngai tazali memi na vola vlusikimbango akokisa baposa mitema ya malamu papa zibula zibula yonso katula nyonso tuya imbi memi na kati na guvernema zibula memi na bopito zibula partu papa zibula meme na bangunza meme na bapaster zibula ya mabe ebima libanda ya malamu elata nzoto elongo nafumu kimbangu fuluzi kimbangu azandanje mamelelele mamlllmml fumu kimbangu azadanje babetamakiponanga fingamakiponanga kimbngullnng e, nbiso moeekimbnulll ngng e, na biso monene yo biso bananayo pap pa, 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 pa. mml balongi nyoso baza danje otatakota kotake e hey, tata papa zibula nyonso atula nyonso tu ya imbi nabeleli bino babisimbikya toto ya maz ya mupepe aeboo eboyoka baana bino na moma oyo mutu nyonso tu oyo aznaprobleme ya maladi oyoaznapobleme ya nyonso zwa mungua zwa mai pe benga limeromakitambala oyo eza fishe okozwa oyo ezali solutio ya baproblemu na yo ot mvuluzikimbangu alobi ane oyo bana bilembo bana bilaka if bakotana kati na destin na bango kokota na 2025 ezala ya élevatio ezala ya victoire elongo na batata bapungu tulendo merci mvulusi kimbangu merci na bino nyonso tu mpe bozwaki ta oyo ya koyamba ya kolanda ntango nyonso tu ezali émissio na biso balobibolanda bisokaa na chane oyo

bakobandana 0obnaa na271 52 886 elongo nafumuki mbangu benga oyo oh, ozana baprobleme oyo oh, olobi ke olembi kosambela otinda oh, bambongo solution ezwama te balia oyo oh, bambongo na kisasa soluti ezamate mamakitambala azobimisa bamama oyo oh, baomtan bamenopose bazawa bamama oyo bakoma na ntango ya bamenopose mama, oh, ba ba mama kitambala azobimisa yango na journée moko

donc euh, awa ah ouais, county business amemeli biso ba terrain 20 sur20 na prix a 10 dola américain donc euh, gagner temps parce que tozaaka na deux hectares comme vous les remarquer quartier eza résidentiel eza vraiment chic de gauche à droite ba concession ba prêtre bakonzi eza awa ah ouais, je pense que sok o gagner temps ekozala une bone chose quoi Ma za kitoko, espace, plat, et puis observer quand même euh, l'environnement. Au Ils ont un paysage mort qui kitoko, et ont une érosion terre. Donc Bengi, il y a des business partout aux Alliés, en Afrique, en Europe, en Amérique, même à Kinshasa, aux l'intérieur, Mboka. obengi Bengi, un numéro clairement écrit, plus 44. 454668 32 donc benga kandi business rapidement oseprocure lopango nayo ya kitoko na mencaocentre 2020 terra eza na 1500 dl ya pamba espace eza kitoko bien propre bien soigné epuis baza na probleme ya dokima te soki osombi lopango na yo baremettre yo dokuma nayo oficiel Motorou dérangé, Azate. Ici, il n'y a pas de conflit parce que tout est bien sécurisé. Et surtout, la venue est là. Concession est bien placée. Donc, a la voiture, jeep, même la moto, on a le terrain, sans débat. Merci. libino baprodwi ya solosolo mpo na kotraite banzoto na bino surtout mpo na baoyo bazalaka mabumu minene talá eloko oyo ekosalaki libumu ekɔta ekóma mokeleke te yango oyo jude gressement yango nde ezali kosalake mpo na bapapa bamɛlaka masanga na kimya nyonso ya libumuoko ya munene te ongai na bota moya kokanga lisusu libumu ezalaka te otikala lingundu libumu munene talá ju oyo a degressema soki omɛli ango libumu plat netikutubota te ebongo kɔte ya, so e ya bapapa bóyebake mpo na bokolɔngɔndo bwa bo bokundu bwa bo nzoto bwa yo yebaki bazali na kisi ya force eye hey mokólo nzoto yango nde akisi ya solosolo mokólo nzoto aye yango nde ezali kosunga nzoto ya bapapa mpo li te libala ezala elɛngi mpe nsupu na niv ya dfi te ezali kotraite maladi lokola impuissance sexuel éjaculation précose emoroide oza mobimba awa na mokólo nzoto ezongisi nzoto na yo mobimba na force ya dfoi te okanisi mamamika soki wana tɛɛ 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 che mamaka azo traité les sous sous fertilité diabète narcotique tension niom chauffement matrice débouchement trompe na hernie mais yaba sorte nango nioso bona bande ko oyo bazaline ba santé déséquilibré o -o, nga la bela ka beri, beri moana nanga zoto tezali pe na pete pete alimbarapamba pamba pamba yeba ke a na ba boui 100% bio ton anzo ton na niveau ya niama pote tonayo ezala mpena kolɔngɔnɔ ya solo soki omɛli pɔtopoto oyo okozala mobimba mpe sante elɛngi neti kaka na lola koté cosmétique ebiso e mama mika reparatrici ya lopɔso mpo nivoa aza kotreite banzoto ya basi mpe mibali palado madame palado mesie bazali na baprodwi lokola pile danana savon anti nduta antitempon anti-tache yango nde mobimba bazali mpe lisusu na creme debote temetis ozongi pembe cheron epuis lise ya nyama gomage bazali kosala ngo kitoko joli pomade ya suki plus uil pomade vimbovi mpo na bapapa oyo bazalaka dimitri kuna na bayendisa bango bakobonga kitoko mpo azonga mpenza mobimba lokola mobali ya solo bazali mpe na creme réparatrice antivergeture mpo na ba basi nyonso oyo bazali na baproblemɛ na banzoto ekosunga bango makasi Kasi tout n'a nini, ba kisho n'yon se zali kotrete batou, e sans hydrokinon. A koutou, kele kete hydrokinon, ezate zate la zala kate. Soki olingo benga, maison mika cosmétique et business bio, o kogi ko zo bango na aveni, pozo, numéro A17, Quartier matongi, na komi kalamu, référence, cabine ya courant, topo koko benga bango na numéro ya téléphone oyo, plus 243, 89, 9876 tala bakosa bino te mezomika cosmétique e business bio awa 100 bio mpe sans hidroqinon na baprodwit na bango nyonso ce naturelo